Uta mokili ekelama esalima mibu ebele olelo eyebani te. Mbote okati ya mabota na bino bandeko ba bolingo ya Vuvamu Television, bino baye bopesaka biso penza tango pe ngonga ya kolandaka emission na bino mokolo mwa lelo. Boyeyi bolamu pamba te na kati ya emission oyo tolobaka tango nionso ete toyaka kotanga manaka na biso bayindo lolenge yango ezalelaka kolanda calendrier na biso africain. Bino baye bozali kolanda biso awa na kati ya etuka ya Kiwatomba, Kinshasa to pe bongo na libanda, ba mbote mingi bisika bozali. Esengi toyeba ete mokolo mwa lelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa nsona 23 na sanza ya misato na bopemi ya motoba na mobu 132 kaka na eleko ya mvula ntete, ezali bongo eleko na biso ya ebandeli. Soki tokobalisa yango na manaka bapaya, mokolo mwa lelo tozali bongo vendredi le 11 décembre 2020. Kasi ntango nyonso toyebisaka bino ete na kati ya manaka na biso tozalaka bongo na mikolo bongo minei na kati ya poso, ezali bongo 4 jours na kati ya semaine, mpe tozalaka bongo na mikolo 28 na kati ya sanza, 28 jours na kati ya mois. Tozali na mikolo 364 to mpe 364 jours na kati ya année. Kasi konda bongo bamituna na bino oyo wapi bokomiselaki biso konda maetali bongo babileko oyo ezali bongo ba saison kati na manaka na biso bayindo. Tolaka bongo na bileko mitano to mpe bongo 5 saison. Saison ya yambo ezalaka bongo saison ya mvula ntete, oyo ezali bongo saison to eleko ya bamvula ya ebandeli. Saison ya mibale, toali bongo na saison ya kianzu, ezali saison na biso ya mibale. Saison ya misato, toali bongo na kintombo, oyo ezali bongo eleko ya bamvula ya makasi. Mpe saison na biso ya minei, tozali bongo na kisiu, oyo toyebi ezali bongo saison ya elanga. Mpe saison na biso ya mitano ezali bongo saison ya mbangala, esika tomonaka bamoi ya makasi ekobimaka. Bato na bato bazali na lolenge na bango bamitambuselelaka. Biso epai na biso tolaka kaka te na saison oyo toyebeli elanga na mbula te, wana ezali mindele nde baya kotia yango. Biso ezali bileko mitano to mpe bongo 5 saison. Malembe malembe kati na manaka na biso tokoyanola na mituna na bino, mpe bino bokokoma na esika ya koyeba lolenge kani manaka na biso ekotambolaka. Kasi tokosuka kaka wana te na kopesaka bino manaka ya mokolo to mpe bongo kolimbolelaka bino calendrier na biso lolenge ezali kotambola. Tokotombelaka mpe lisusu bongo bambotama elamu na baye banso oyo babotami bongo mokolo mwa lelo. Na bino banso bisika bozali, bambotama elamu na bino. Tika ete kimia ya Mfumu Kimbangu ekoka kobakisela bino mikolo ebele na kati ya bomoi na bino, na ntina ete bokokisa maye oyo boyelaki awa na kati ya mokili. Kasi tokobosana te kotombela mpe lisusu mbotama elamu epai ya Nengwa Ntimba Lukula, bisika bongo bazali. Bambotama elamu na bino, atako mbotama na bango euti koleka bongo mikolo mibale, kasi kolanda kaka bankroso tozalaki na yango, tozwaki libaku te ya kotombela bino. Nde mokolo mwa lelo totombeli bino bambotama elamu liota Ntimba mobimba. Topesi bambote epai ya Ngunza Ntimba, bisika bongo bozali, bosepeli mbotama elamu ya mwana na biso. Lokola biso toali bongo na mongongo ya koyembela te, totiki esika na bandeko ya regie toyemba na bango elongo. Matondo mingi bandeko balandi ya solo wana towuti bon kokembela kosepela mbotama ya biso ndeko. Tika ete biso banso bisika tozali baye bakobengisa biso na feti, tokende tolia tomela tokabola bisengo elongo bongo na ndeko na biso. Kasi bomomesano lokola tokokabwanaka biso na bino bongo te na emission iye, tokolengelaka mpo na bino oyo ezali bongo lisusu bongo babilili ya mokolo. Totiki esika na regie bakoka kotiela biso elema oyo tolengelaki mpo na bino mokolo mwa lelo. Tolanda. Ngala esili, ngala esili akomi ko negocier. Botala na terrain botanga combien de taxi Renault ezomona susu awa na terrain. Soki eza kaka majorite asiatique te. Na ba nzela, na ba immeuble lelo bozotala immeuble oyo banani batelemisi yango eza ba indien. Otali boye babuki oyo ba europeen basalaki bango ba remplacer. Ba nzela oyo ba europeen basalaki ebandi kokoma effacer sikoyo ba chinois bakoti likolo. Oyo kuna ba japonais mutu basali. Donc yango mutu ezolakisa ke ba chinois donc ba asiatique ba indien bakoti na kati ya terrain. Sikoyo bokomona mosala oyo ba corps de la paix, soit disant corps de la paix, ebandaki kosala. Bomoni ba mindele bato bazotambola partout. Lelo ba chinois bato bakomi partout ntina ba cité. Donc boyebaka ke colonisation asiatique ezoya. Mindele bazolinga te Congo e échapper bango. Biso faut to user na souveraineté na biso. Matondo mingi bandeko balandi, emission na biso ekomi mpenza na suka. Kasi ntango nyonso biso tolobaka na bino ete na ntango toali kotala eloko, toluka kotirer leçon oyo ebimi na kati ya mai oyo toali kotala. Pamba te na nzela ya mateya na esongi ya nzila nde esika oyo wapi biso bayindo na mokili mobimba tokozwila bongo lisusu bomoi mpe boyebi. Soki tokoyamba mai oyo na esongi ya nzela bazali kotalisa biso butu moi, nde yango boyeba ete ezali bongo bolamu mpe bomoi mpo na biso. Kasi soki tokobwaka yango, ezali bongo pla pasi mpe mawa kati na bomoi na biso sur tous les plans, mpo bango baye na politique, na religion, na science, na technologie, bakoti na bitei nyonso, na sport, bakoti bisika na bisika, lolenge na lolenge, mpona kolimbolelaka kaka bayindo. Nde bolandaka mateya na esongi ya nzela na bokebi nyonso. Mpo na biso na bino, tokokutanaka ntango nyonso na manaka na biso ya mokolo malo. Kasi soki bomoni biso eleki mpena kitoko, ezali na lisungi ya bandeko na biso batechnicien na kati ya Vuvamu Television, mpo tomonaki na nsima ya kamera tata Zubila Tenda. Bisika bozali, topesi bino bambote mpe totombeli mpe topesi mpe mbote lisusu epai ya réalisateur na biso tata Timba, elongo na bandeko banso baakompagnaki biso na émission ya mokolo mwa lelo. Kimia Mfumu Kimbangu ekoka koyingela okati ya mabota na bino. Mpo na biso na bino, tokutani bongo na mbala ya nsima. Ntsona elamu na koma Mfumu Kimbangu. Manaka ya baindo, calendrier africain. Manaka ya baindo, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Ebele bayebi te uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te.